Que la bénédiction de Dieu descende sur toi, sur ta famille, tes amis, sur tout ce que tu feras. Que la main du Sauveur te couvre chaque jour. À chacun de tes pas, sa faveur coule sur toi. C'est la bénédiction, c'est l'amour de Dieu sur ta vie à chaque seconde, à chaque saison, à chaque instant. Sa grâce t'environne pleinement. Tous les plans de l'ennemi, Dieu les changera en bien. Il transformera la douleur en grâce. N'aie pas peur. Pour ta famille, pour tes amis, la bénédiction fleurira. Dès maintenant et pour toujours, Dieu te bénira. Marche dans sa lumière chaque matin, que toutes les portes s'ouvrent, alléluia. Pas de l'avant, tu ne manqueras de rien. Le ciel s'ouvrira, avec Dieu ta vie devient un chant éternel. C'est la bénédiction, l'amour de Dieu. Je chante pour toi avec passion. Peu importe où tu es, Dieu est là pour toi. Il ne t'abandonnera jamais, il restera toujours bon. C'est la bénédiction, la bénédiction. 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 Nous sommes Tascafé Musique, Tascafé musique, Tascafé TV avec Jean-René Cristalino. Benedizione cristalino, nalibotana yo na baninga na musala nyonso. Loboko ya Nzambe ezala likolo na yo, na makambo nyonso ngolu ebotama. Ezali lipamboli, ezali bolingo Nzambe. Na bomoi na yo tango nyonso, na eleko nyonso, na tango nyonso ngolu na ezali likolo na yo. Makano ya Mungu na Nzambe akobongola yango, akosala yango ngolu. Kobanga te na libota mpe baninga na yo, lipamboli ekofulama. Kobanda sikoyo kino libela, Nzambe akopambola yo. Tambola na pole na ye mikolo nyonso, biso nyonso totombola nkombo na ye, haleluya. Okozanga te, likolo efungwama na Nzambe. Bomoi ekozala lokola loyembo ya seko. Ezali lipamboli, bolingo ya Nzambe. Nazali koyemba na motema mobimba. Wapi ozali Nzambe azali elongo na yo. Akotika yote Nzambe azali malamu se malamu. Tascafé Musique, C'est la bénédiction.